Ba mama tofanda te. Bebe Bekwa, Shaba Kasongo, Shakira Beton. Irène Masiandoki. Mosapi oyo elataka liasi yange ekatana na bitumba bazuwa yo bundisa ngai ya 5 ans na bambanda modele na modele tina famia ibe masi ya ndoki me nakoma kobanga o Amange wa mokusa kilima buma Gisèle Irene Masandoki wa mokusa Apisiana kwanza kwanza muna wa mamange wa Eh oui, batuni nga decor aza wapi boye? Ah, decor azwami na site kitoko oyo tobengi Toronto City VIP de Maluku. Eza espace mpo na yo, mpo na nga, mpo na ndeko nyonso oyo azala na projet ya vie. Toronto City VIP, yoka ba avantage. Toza 5 minutes mpo mona fleuve. Toza pembeni na site ya Vodacom. Makambo etali réseau, bosana. Tozali nzinga nzinga ya quartier ya ba investisseurs. Tu comprends? Ah, Toronto City VIP de Maluku. Pembe na mai, mupepe moko naturel wana poto eh, ba diaspora nyonso olingi osinvestir na mboka na yo toronto city vip de maluku epesa to ezoteka ba espace kitoko kolongwa place nazar tiomona prince topasola nzela toronto city vip de maluku ekosunga yo ozala na projet osala site touristique to mpe otonga villa na yo ah papa benga papa willy benga papa willy na nimero oyo ta nimero oyo totyeli bino benga na mwa mbongo mokie osombi espace na yo Je voulais juste faire l'appel à nos frères de la diaspora, de partout où vous êtes, pour venir acheter les terrains que nous sommes juste en train de morceler. Vous allez bien voir qu'il y a des bornes, il y a même les travaux qui sont juste en train d'effectuer. Donc le terrain est bel et bien assuré. Vous allez voir, derrière moi, c'est la régie des eaux. De l'autre côté, c'est le cité Vodacom. Et devant moi, c'est juste World Vision. Là où Vision Mondiale sont juste en dessous aussi à un projet de construire les, les maisons pour ces travailleurs. Donc voilà, nous nous sommes ici à Maluku. C'est déjà un endroit habitable. Les quartiers, comme vous allez voir de l'autre côté, c'est déjà habitable. Il y a déjà les gens et c'est non loin de, parmi les, les, les autres cités que vous connaissez déjà. Merci Papa Willy. Tokobenga yo po tosomba totonga na ekolo na Toronto City VIP de Maluku. Bonjour, bonsoir na bamoure na bamourezi nyonso bamesana kolanda Irène Masiandoki TV identité ya Bundes oyo oh, mama bino elaka bino kaka ba histoire vraie mpo esala bino ba vrai makasi na bandako na bino partout bozali ndenge nalobaka Nzambe alola apambola bino mpo na patience na fidelité na confiance ndenge bozelaka masolo ya Irène Masiandoki esalaka vraiment bien makasi yango toyebisaka bandeko nyonso bazolanda biso partout ba oyo nanu ba s'abonna na site oyo te bo s'abonner bo s'abonner oyo site ya mama bino bandeko deja bo s'abonna bo partageaka parce que biso tobetaka masolo ya solo tobetaka aubergine te tosalelaka proverbe 19 20 po esunga yo na nga na suite ya vie po mokili eza na makambo ebele yango nazoyebisa bandeko nyonso bolandaka mama Irène Masiandoki ntango bolandaka masolo na nga bolandaka te ke mwasi moko alobaka lobaka bolukaka boyeba pourquoi aye kobeta lisolo oyo conseil apesi eza na sens nini mpo lisolo nyonso te epesaka conseil ya koseka ya de masolo mosusu topesaka conseil vraiment etant ke bamama mpo tosunga bana to mpe tosunga communauté la na bandi kopesa merci na bandeko bazosoutenir nga ndenge tobandaka na sponsor officiel Betty la patronne mwasi aleki mibali na mbongo ya Dorte Achille kapesa ndenge nalobaka mama 22 Betty la patronne mwasi amebla 22 ndako na Vertu. Versace ya kosamba eza te. Tobosani te kopesa merci na code ya mboka ya Willy Musheni, moto moko bien, code de mondial ya Willy Musheni, code ya mboka. Merci na Yves Djoboke, garçon de luxe na kati ya Paris. Topesi merci na Jadon Fumu ya Zelande na kati ya Belgique. Vie na nga Jado Makola wumela. Bamoure na bamoureuses, mama Irani Masenduk ayaka boye. Tobosana te koyebisa bana Bundes toza na vie na biso Poshan Andel mobange na shipping na kati ya Cologne via kanga masolo. Yo moto olingi otinda carton na Congo Kinshasa to pe na Angola, ko hésiter te. Benga biso topesa yo numero ya ye moko number 1 Poshan Andel mobange na shipping. Via totindi diamant otiango na carton ekokoma na destination. Tokendaka bongo na bamoure na bamoureuses nyonso. Namoni mbala moko na kati ya Dortmund, napesi ba bisous na Rita Chimuki ya papa Moïse. Balobi Rita Chimuki na kati ya Dortmund wumela, mwasi kitoko, balobi ta evanda. Rita Chimuki azotekela biso bilamba kilelo. Yo moto olingi osomba chemise eza ensemble na foulard to pe t-shirt na kepi, eloko nyonso oza nango besoin olata kilelo, ko hésiter te, benga biso ozwa numero ya Rita Chimuki, akotisi biloko ya sika ya kitoko pona été. Voilà, merci pona patience ya bandeko nyonso bolandaka biso partout. Nzambe alola apambola bino. Nazo rappeler kaka ba papa oyo boza na posa kobongisa nzoto, bolia biloko ya ba pygmées, olia mwa matungula ba pygmées, aya ba pygmées, benga biso okosepela, okitisa libumu, tension, diabète, traitement eza na biloko ya ba pygmées. Petite sœur propre Berveli Mavakala na kati ya Berlin, balobi wumela. La na signalé ba moure na ba moureuses, botinda bana bakende ko s'abonner na site moko ya kitoko. Obeti kaka na YouTube Aprenda comme Albertine, s'abonner na site wana Aprenda comme Albertine, okosepela, azolakisa misala makambo ya kitoko ebele pona bana. Bokende kosabone kuna, ekosala bien makasi. Bamoure na bamoureuses, na ye vite fait kobeta lisolo eza na ndeko na biso moko ya mwasi abengi mama Irene na mboka ya Belgique mpona kopesa lisolo makambo ezoleka na bafamille. Mama Irene, naza na kati ya Belgique awa, navandaka na sœur na nga, toza na ye papa moko me mama moko te. Mama Irene, sœur wana awa na Belgique na nga tozalaka vraiment na bolingo ya malonga te, courant ezalaka malamu te, tolinganaka te. Mama na biso azalaki mwasi ya liboso, mama na bango azalaki mwasi ya mibale. Tobotami papa moko, toza kombo moko, me na Belgique awa toyokanaka na biso te. Me bato ya kini bayokaka te. Mama Irene, nga naza na baleki na nga, bana mama na nga baza na Congo. Nameka koexpliquer bango ke soki sœur na biso wana ake Kinshasa, po akende ya Kinshasa mingi, bosalaka attention. Bino boza baleki na ngai propre, bana mama na ngai. Me ye aza mwana papa na nga, mama naza mutu mosusu. Ndenge tozalaka awa, alingaka ne penza nga te. Na kamwa ndenge ya Kinshasa alingaka bino mingi, me bato ya Kinshasa bayokaka te. Vi ke so bamoni moto ya poto bakokangama ye, akopesa bango mwa t-shirt, akopesa bango mwa $10. Eloko na ye kobenga mama Irene mpona koyebisa bato ya Kinshasa bazalaka pe na dignité. Sœur na biso wana akendaki Congo Kinshasa. Ntango akomi na Kinshasa, mama Irene abengi petite sœur na nga, me ngai moko ya na bango awa alobisa nga te. Petite sœur na nga akendaki kuna kosele misala na flat, bande koke kotalatala ye. Sœur na biso te Belgique asele lokola 4 jours na Congo Kinshasa. Mama Irene, bakangi leki na nga moyibi. Sœur na biso te Belgique akendaki na mbongo na ye. Bayibi ye $3400 na chambre ne esika bandaki kolala. Ipare leki na nga ntango akendaki kuna kotala sœur, akotaki pe na chambre, basololaki pe na sœur, ipare nde bazoloba. Bakangi leki na nga moyibi. Mama Irene, esali ke na mwasi ya papa na biso, mama na sœur na biso te Belgique, na baleki no baza mama moko, na ba cousine na bango bana ba mama leki na bango, mama Irene basangeli leki na nga moyibi ya $3400. Mama Irene ba maltraiter leki na nga na façon moko ayibi $3400 wana yaya azosala 4 jours na Congo. Mama Irene, yebisa bato ya Kinshasa bazalaka pe na lolendo, bazalaka pe na nkele, poto ezalaka paradis te. Bato ya Kini bamona se moto auti poto, fo kaka landa apesi mwa $10, apesi mwa t-shirt, akosilisaka pasi na bino te. Nalobaka na baleki na nga moke nazwaka napesaka bino. Ya a na Belgique ase comportaka ne mabe, alingaka ne ngai te. Na kamwaka soki Kinshasa ba photo bozokangama na ye, me ngai moko yayo nabotami na bino mama moko alingaka ngai te, alobisaka ne ngai te na Belgique. Bato ya Kinshasa bayokaka na bango te. Bato ya Kinshasa baya na ndenge na bango, bamemelaka ba bolingo na bango. Mama Irene eya kosala ke Ndenge tobandaki kovanda wana, bakangi leki na nga moyibi, ayibi 3400 dollars, bazo maltraiter, ba maltraiter leki na nga, bakokangisa ye, bakosala mabe. Grande sœur wana te Belgique abengi leki na nga na chambre. Abi banda mbongo ebungi lelo tokokisa deuxième jour. Wana ekomi lokola sœur akomosala lokola sixième jour ne na kati ya Kinshasa. Po ntango mbongo ebungi asalaki 4 jours na Congo. Ntango bakomoluka mbongo après 2 jours, grande sœur na biso wana abengi petite sœur na nga na chambre, abi leki na nga, mbongo nyonso nayaki nango na mboka oyo eza 3400 wana. Donc nde oyibi nga mbongo wana, otiki nga lelo ti. Po otiki passeport, otiki billet, ezalaki esika moko na mbongo. Pesa nga mbongo po séjour na nga ezobeba, naza na mbongo te. Na moto akobenga na poto te po atindela nga mbongo. Po ate nabengi yaya oyo bozani mama moko akotinda nga 3400 ntango kozwa yango wapi. Mbongo na nga nayaki nasala ba séjour na nga 3 semaines yango wana, nzongisela nga mbongo. Leki na nga bi yaya nazwi mbongo te, abi soki ozwi mbongo te na obwakela mbasu. Nakomi oyo bato bakobeto bakoviole yo, opesanga mbongo. Leki na nga bi nazwi mbongo te, abi yo ozwi mbongo to komona. Nakobanga na leki na nga akimi. Ntango leki na nga akimi, akepa ya nganga. Bamure na bamure bolanda makambo eleka na bafamille. Saka bileki na nga kezwa mama moko boye, asalaka makambo ya bakopo. Soki oyibi mbongo, atiaka bato kopo na libumu. Grande sœur na nga avandi kaka na lupango na mama na bango na baleki na ye, bazolobaka akimi, akimi, tolingi tokangisa. Tala kaka eleki na nga akoti na nganga wana. Leki na nga akepa nganga, futi nganga wana mbongo, abine aya yaya na biso awuti poto ayibi mbongo, bazoloba nga moto nayibi yango, tokokende kosala bikilakila kuna otala moyibi nani. Mama wana aya akoti na kati ya lupango, akuti grande sœur na biso wana te Belgique na baleki na mibali mibale balingi babeta leki na biso. Mama na nganga mpe ayaki na garçon bo abi makambo kobeta ya te, biso toye po tosala mosala, babi mbongo ebungi eza ebele ya mwana poto. Mama nganga na bandi kosala mosala. Bolanda lisolo eza mokuse, bandeko na nga Kinshasa bozalaka mayele. Mokili eza na makambo ebele. Mama Irene bahumilie leki na nga, basakani na ye moyibi, basakani na petite sœur mama Irene. Mama wana abandi kosala bikilakila ne, azwi kopo na ye atie epai ya leki ya grande sœur na biso, baza mama moko na libumu, kopo elongwe. Atie mpe ya leki na bango mwasi, kopo elenge. Atie mpe mama leki na bango, kopo elongwe. Nga tia mama na bango. Grande sœur alobi o te, mama aza mokolo, bokosala biloko te. Nganga na bi te, mama mpe fo tosala ye. Bato nyonso balekaki na 4 jours ntango outaki Congo, olobi bango nyonso balekaki awa, mutu moko azangi te, mutu alekaki na tourne ye mpe mama azalaki ya fo tosala ye. Mama yani batia mama na bango kopo, mama bango alingi te batia ye kopo. Mwasi apa na biso ya mibale oyo abota grande sœur na biso wana alingi te batia ye kopo, bandi koboya. Nganga bifo batia ye kopo, mama abe aboya, ayebisi mwana na yo te, mama batianga kopo te, toke kaka na ndako nazontela bino mbongo na bino. Bango nyonso elekeli bango. Mama yo moto ozwaki mbongo, oyo nga moto nazwaki mbongo. Ozwaki mbongo wana heure nini? Oyo ntango naye kotala mama, mwana ne sikoyo azobenge mama, nakotaki na chambre na ye, mobali na ye abengaki aparti ya poto. Ntango nyonso na telefone abimi na balcon ya flat yango, aotala libanda osolola, nde mama afongolaki saki azwi mbongo, atiki passeport na billet, mama azwi 3400 nyonso ayibi. Mama mbongo eza oyo nabombaki yango na ndako. Bademare mutuka, babengi kechi, baketie pa na bango na bumbu. Mama Irene bakekuta mbongo, mama alinga mbongo wana bien bien na foulard abomba. Bazwi 3400 dollars na bango, mama na bango moto ayibaki yango, alongoli ta un franc te. Mama ya mokolo bongo ayibaki mbongo ya mwana po asala na 3400 dollars wana nini? Papa si akufa, aza mpe na mobali te. Mama wana aza lokola moto ya misala mabe. Mama Irene bahumiliele nga leki, bakekotisa leki na ndako ya nganga mpo bazokange moyibi, moto akokotela ye aza te. Mama Irene, tala mokili ndenge ezalaka. Babengi nga, bandi koexpliquer nga makambo. Leki na nga bandi kolela, azongi ti mpa na biso. Bandeko na biso mpe kota bamama biso basiliki, mwana ke kokota na bonganga, bazwa tia makolo na ndako ya nganga mpo kimui bakangi, azangi moto akodefendre ye. Mama Irene, tala niveau, bakangisa ye, bakobeta ye. Grande sœur yo na kosimisa basoda, bakoviole oyo na kobwakela mbasu. Grande sœur alobi mingi, nzoka moyibi mama na bango. Mama Irene, beta lisolo mpo na bato balandako, surtout na Kinshasa. Moto soki auti poto, auti paradis te. Combien de fois bato ya Kinshasa bayokaka te? Nayebisi bango ke grande sœur ebokende bino kotala ye te. Mama bakokende kaka mpo na t-shirt, mpo na 10 dollar, kosengasenga. Ngai na poto moke nazwaka, natindelaka bango. Mama Irene, tala humiliation ya boye. Mwana aza ya kosambwa na flati mobimba nyonso ayebi ke leki na ye banda kovanda awa ayibi ye 3400, nzoka nde mama na bango moto ayibaki ye mbongo. Ntango ye mobali nabenge na Belgique azosola, abimi na balcon ya chambre yango aza kofutela na flat, nde mama na bango alobi ke momo azwaki mbongo yango wana. Mama Irani, mama mokolo kindoki te. Et puis mama nazomona nde bazo bakobwakela leki na biso mbasu, bakokangisa ye, bakoviole ye, bazofinga leki na biso. Mama wana azotala, mwasi ya papa na biso azotala. Mama Irani. Grande sœur tozonga na Belgique, soki azalaki ya malamu akobenga ata ngai a s'excuser, asali yango te. Mère mibeta lisolo mpo akolanda akoyoka. Ayebi yo alandaka akoyoka. Mama Irani, tozalaka mitema malamu, poto eza paradis te. Grande sœur songa na na Belgique nasala eloko te, ayina nga. Mama Irani, na ye na nga. Nani akoki koyina moninga? Mpo ye mama na bango kutu moto abundisa libala, mama biso azalaki mwasi ya liboso. Mama na bango moto abundisaka libala mama ya biso. Ye aza yaya na nga, me mama na biso abotaka deja na panso ba yaya na biso ya liboso. Mpo nga naza leki ya, ya kota nsima. Ye aza mokolo na nga, me mama na bango akuta deja mama ya biso na libala ne na ba yaya na biso. Mama Irene, mama bango azali na sel comportement. Talaka mama mokolo bongo azoyiba. Tala koko bongo azoyiba 3400 dollars soki ekweyisa yango na nzela. Tala niveau ya kindoki mama Irene. Grande sœur alinga nga te, baleki na nga nde bayokaka te mama Irene. Beta lisolo opona kotindela yango baleki na nga bayoka. Fo bayokaka bateyamaka. Soki omoni moto ya poto eza tobanda kolandalandalandalanda ye ata apesi yo 100 dollar ekosilaka. Epuis akopesa yo 100 dollar akozonga soki toswani kaka opesaka baleki no nini? Donc soki nga napesi baleki na nga fo nasala journal ke napesi baleki na nga baza bana mama na nga. Mama Irene ozoteya bato bolingo na bafamille mais soki tolingani te tolingani te. Nayebi eloko nasala grande sœur na nga wana te mama Irene. Po ayina nga makasi bongo. Pesa bato ya Kinshasa conseil. Mwana poto po aya poto aza ne millionnaire te. 10 dollars akopesa yo yango te kobongisa vie na yo. Tala bake ko humilie mwasi monene bongo abota aza na mwana na ye. Moyibi. Mwana mwasi ake kota ti bonganga ke koluka na nga nzoka moto ayibi mbongo wana eza mama na bango. Bozalaka mitema malamu. Bato bayaki na ndako wana bazalaki ebele. Lokola kaka ye azalaki mwana mbanda, fallait ka ye ayiba mbongo. Po selon ba témoignage ezobima, ntango kaka mbongo ebungi, misu na bango mbala moko na leki na nga. Na ba cousine bana mama leki na bango, bango bakoki koyiba te. Baleki na bota mama bakoki koyiba te, misu na bango lokola ezali kaka mwana mbanda na ndako wana, ye moto ayibi. Bakei kointerprete, bakei loin ke ngam na tindi ayiba mbongo po grande sœur na nga abeta na Kinshasa. Tala niveau mama Irene. Nga na ketinda leki na nga ayiba grande sœur na biso mbongo na Kinshasa. Ata yo monga nayebi ke akendaki na mbongo. Mama Irene, ba famille ozomona eza na makambo ebele. Yango yebisa bato tokaboli te. Ntango tobaka mwana mama na nga aza mwana mama no mama Irene ya na biso aza na bolingo te akabolaka biso. Tina niveau abengaka biso ba demi sœur aza motema mabe. Bandeko bozolanda nga napesa bino conseil. Ba papa mingi baboti na basi mibale misato mine. Eloko elekelaka nga na ba famille. Yo oyinaka mwana papa na bino. Mais mwana papa na bino aza ndeko na yo. Po makilo eza pano yango eza pa na ye boza meme kombo moko. Oyinelake makasi bongo po na nini? Okotia kibombanda ya ba mama na bana na ndenge nini? Batu mingi ba na problème wana. Mwana papa na biso nalingake te, nalingaka mwana mama na biso. Ya moto akosunga aza kaka mwana mama obotami mama moko te. Mwana papa no mpe akoki kosunga. Bato mingi baza na poto awa lelo, bato babengisa bango eza bana oyo babotama na bango na botata. Yaya bobotama ni tata moko amema yo mpe na poto. Ntango mosusu mpe yaya bobotama mama moko aza na poto asungaka mpe bino te. Moto asunga bino ntango mosusu yaya bobotama mpe na bopapa, ça dépend nde bakoliseli bino. Mama Irani grande sœur na biso aza moto akokabola makasi mpo na ye kozala papa moko to bandeko na ye te. Siko batakini eloko bapesi nga kanda na bengo mama Irani beta na kotindela bango. Nalobaka na bango soki aye boke mama Irani batakini bayokaka te. Kolandela kaka t-shirt 10 dollars tala esika ememi biso. Mama Irani eza pasi. Yebisa bandeko bazala mitema malamu, moto akosunga aza kaka mwana botami mama moko te. Ata obotami tata moko aza ndeko no, soki kutu mwana mama leki akoki kosunga yo, boni boni oyo bozali tata moko. Bozalaka mitema malamu. Epesi pasi mama moyibi. Moyibi ya koko ayibi mwana na mwasi auti poto 3400 dollars koko ya moyibi. Sikoyo nazo imaginer mama na 3400 dollars nga osango ndeti nini? Mama oyo akebwaka no mbongo na poubelle pamba yo koko bongo ebela mbongo yiba ngo sango nyo pe ke likangu likangu te papa ba bisi akufa ba mama mosusu nze bata misala mabe oyo nze bata misala malamu na koloba mingi te ya mamba famille bato baotindela mwana ye tokutani mbala nsima eteya bino bata Kinshasa bolingi komona moto apoto te kolandalandala oyo akozwa libabe pamba moto ayibi mbongo moto mosusu te mbande kokanga makaba ya kobladi so berke yo moto oyibi mbongo ebongo ya boye sikoyo soki bakende bakeka na foto mpe babwakela babwakele mbasu bambasu yango mpe ekoma omona bainose ekoma kozwa bango yayo kozwa no mbasu oza no innocent ezwi yo pamba mpo bakisi yango ekoma na buzoba omona moto aselo te babaki maladi omona mpe ezwi ye mazani mpe innocent tout est possible na Congo epesi pasi nzambe apambola bino mpo na patience et fidélité c'est identité ya Bundes Irene Masiandoki s'abonner hein koleka boye te partager video awa. Okozwa masolo ya solo. Yo mpe moto oza na lisolo ko hésiter te, benga biso, tobeta. So bitanga nkombo, totanga. Biso totanga nkombo te soki moto apie biso permission te. Tokendaka bongo. Important eza toopesa conseil awa nde Proverbe 19 20. Tokoteyama, tokutani mbala nsima. Bisous, bye. Tonton Kinel, Tonton Kinel! Oh! Kasi biloko na nga, depuis na tinda bandeko na nga na Angola, babakaka bazwi kaka biloko na nga te. 6 mois yango, papa. Biloko nini? Bilo bakoli natindaki ko. Moto atindi biloko, ça fait 6 mois, nani agence nango? Mais ekokoma te ve. Non, Rita, na bino mpe leki nanga, botala mpe bato atinda biloko. Moto ozomona na forme ya musicien, ana forme nde bamoko na studio, aboka ata moto mo libanga te. Mon frère Rita, leki nanga, biso to na conteneur ezokende Angola, ezocharge lelo. Tozala biloko, kende kozwa, yaka nango, yazaka totie conteneur na sawa, ezocharge biloko, ezokende Angola. Fait 45 jours ekomi, 45 jours ekomi. Ya fai, kombo na yo nini? Angola Express Business International. Ah bon? Kuna ezali otie biloko awa na France, ekemba mo na Angola na conteneur mpe direct direct, 45 jours ozwi biloko na yo. Mpona eza so na biloko mosusu na voiture, vraiment. Mais kende kozwa ya nango, mama. Antonio Miala, mwana mobali ye wana, nayebi soko yaka. Rita, yaka na Angola, ezala wana. Na Angola, normalement eza na Palanka. Na Palanka. Bon, bana tu ya Angola bayebi so okomi kaka na Palanka wana, so okomi na Matie. Matie. Okomi normalement na hôpital na biso ya Sanator. Hôpital ya Sanator, kangaka oyebisa bandeko. Okomi na hôpital ya Sanator, okomi wana pembeni wana, to na bar na biso ya Matie ezalaka wana. Bar Matie. So okomi na bar Matie, tuna lukaka Rua Jota. Rua Jota, donc Jota yako bazojota yo, yako bazojota yo, Rua Jota wana. Donc so otuni kaka na Rua G, bato tu bayebi déjà agence ezalaka moko koto na Palanka mobimba. Bato tu bayebi agence ezalaka moko, Angola Express International. International Business. Bana Suisse, bana Belgique, bana Italie, bana Angleterre, numéro Bana ya wana Londres. Eza wana Londres. Oyo nyonso abika aza mwana Angola, benga biso, tokoya, tokotinda biloko, tozwa biloko, tocharge eke na bavacance awa, okozala très à l'aise na Lwanda.